Hello, welcome to my channel. Today is Lelo. Mama Nadesh, Nayeli Bino, Kolaksa Bino, recette Monsusu. Mais avant la banda, ma maman beaucoup, donc, et pour ça, on a bien. Vraiment beaucoup de Bonjour, bande de cousins, maman Nadesh. Avela, tous les mamans qui bande de bakota. Nanou. Sali, papa Radi TV. Maman Nadesh. Tous les mamans qui bande de bakota, kota nanou. Bokota, maman Nadesh, j'ai dit bino. Tous les mamans. Je suis là pour vous. Coucou Morissette TV. Coucou Morissette TV. Maman Morissette TV. Ah, toujours banda kalate, tous les bandes de koba kota kota. Lelo maman de jilion a yeli bino systématique. Vous l'attendez. Tous les bandes de ko, nous avons seulement souki nanga sima. On se souque dans la voici, mais c'est bon. C'est bon. Vraiment, tous les bandes de Moussousou, bah, côte à côte, là, nous, et bon, auto, banda, pour partager l'histoire, la bisou et mon cola, lelo. Coucou, Karine Schengen TV. Balobi Karine Schengen TV nde makambo. Schengen, babi Schengen TV. Ana sepeli komo na bino. Bokoto. Bonjour, Mandoi. Nada food for half. Nada food. Karine Schengen, Kozona Kinsasante Schengen. Karine Schengen ti santé. Boza konete to zana baninga msusu. Bokoto. L'air est grave, bokoto. Oh, évangéliste Gilles Imbanzia. Papa Gilles, bonjour. Merci beaucoup. Balobi bokoto. Vraiment, déjà banda boko. Sarah Badi Banga, Yaya Naleli. Bonjour à toi. Hein? Je vous love trop. Balobi bokoto. Vraiment, déjà banda bokoto. Bokoto, l'air est grave. Bokoto. Avato banda, bokoto. Makamba malam, maman déjà elibino. Bokoto. Sali. Bonjour, maman Sarah.
Maman Sarah Badibanga, bonjour à toi, hein, maman. Merci beaucoup. Merci. Toi, ça va dire que je suis Baya. Je suis moi, Sima. Bon, mon ami, bien. Toi, ça va dire que je suis Baya. Bokoto. L'air est grave, l'air est grave. Bokoto. Maman Nadej. Naeli Bino, lelo eza ma solo nde ma solo. Lelo babi mamandej, lelo tozo panza nyons, ma solo eza ya bien balobi. Bokoto! Tozo ya bandiga msusu ba koto antoro banda. Eza te mamandej, na ye kala siko mamandej te. Bye, boye baga deja ke. Tozo ya bandiga msusu ba koto, donc ça la bien. Je vous love trop, hein. Vraiment. Pour la tana tozo ya baninga mususu. Na sala ka moi. Le pena ola mba makoso. Karine yo linga makoso mingi. Pour la tana ba dinga msu ba koto. Bo koto. Hein? Bo aime vidéo, bo like. Bon commenter comme ça la ma bientôt c'est venu on se bat contre comme maman n'a déjà zo panza lelo ma solo est bien lelo ma solo est bien zo zala donc bon coto lelo zo yinda donc c'est venu comme ça on se bat contre bongo maman déjà lobé là tous zo zela caca et balobi bon coto On a peine à comme la rime. Eh! N'a comme la rime, mes Nzambe. Bokoto. Balobini, ba maman, ba papa. Na banda, oh, bientôt, zéra, non, bande, comme soum, kebakota. Boli, maman, déjà, banda, bala, moko, bien, de. Bolobini. Ah! Tous zéra, non, bande, comme soum, ba koto. Bokoto. Et ça la bien. Et bon moto solo là. Bozo yo kanga. Karine Schengen. Schengen. Yaba Karine TV. Bozo yo kanga. Bokomate yo kanga. Yaba ke bozo yo kanga. Po mande je la zo panza. Hein? Au moins de ni. Le locarato lobe la nios, hein? Non, la moins rime, mais, I'm sorry. Oh là là. Bokoto. Balobi bokoto. Pour la tanda. Tous y en a battu. Naza pena bileli langa leo na olamba makoso. Obe ingredye langa na osana makoso. Ula tanto oze na obata vanto banda ma kambu na biso. Abo mwoni ya wa. Naza na nini wabenga nini. Makoso langa hii na sokoli yango. Makoso fuko sokoli yango 3 fois. Nasala makoso langa bwe na sokoli yango 3 fois. Apre, mwende na tiyango na basen. Na ou babi an li basen. So pe li basen. Na tiyon la kata basen boe. Bo mwen ke na sokolon propre. Na ozwa mayi nangayi. Ou la tanan to ozye la ou batwe. Po ma solo eza awa mama. Lelo ma solo eza li ya dega. Ma solo eza li ya dega. Donk. Ou la tanan to ozye la ou keke batu. Su su ba koto. Bo aimé bo bwa ka ba cœur hein? Mandela linga trop love donc bo bwa ka ba cœur et ça nga bien pour la tana tozi ana bandinga msuba kota po to lingi to koto mingi bokoto Bobo kabaker.
Bobo Kabaker, Bobo Kabaker, maman déjà eu bien ma solo et bien beaucoup c'est bella, hein? Surtout pour n'abuser ma maman. Bobo Kabaker, merci Morissette TV, mère des filles TV officielle, mère des filles, ça va yaya. Hein? Beaucoup top pour la tenue aux yeux dans bateau. Mandej pe na olo bela li solo apo da ba mama. Sou tri so po ba mama tonke. Ba mama boza wapi. Bo koto. Ba papa koutou ba yo kota li boso la bino. Bo koto ba mama. Ba lo bi bo koto, bo koto. Ou la tanda, tous yano keke person. Ba kota. Apo wa misou sou yep sou ba woye ba wako mato monite. Ah, na sepel mère de fille TV officiel. Pour la tante aux yeux, moi quelques personnes ba kota pour exalter que hey maman toi qui na reta to mona kite donc toze la zela moi quelques temps so to moni bango ba comme ba batse moi mouke avec après maman déjà allez démarrer. Pour la tante aux yeux, ba ninga msusu donc qui de on ala mapi makoso na nga. Ma course na yango yo na sokola yango 3 fois na sokola yango 3 fois faut passer ma course bien pour azara pela salité 3 fois bien bien boye après na zo yango na tie na tie yango boye nde na zo sko na zo mai na nga mai ya moto te me ya normal donc ya pio ya balbani ya normal ya pio ya normal kaka tout le temps normal. Maya normal na zo zona otse na katia wa na otse na katia ni na ngai pui bo mona na otika musu keketa ozela toze ba tusu ba kota pour maman de le lo azo panza le lo ba secret zo bima nyoso tozo bimisa ba mama bo koto hein bo koto bo koto l'air est grave hein pour la tanana na zona au moins mai hein na tia. Oh my god. Nazo mai na ngai. Nazo tia mai. Boze bon au van, eh? Mandej yeyo encore na tchimwa mainanga bozil na vanda to vanda ba vanda kaka nzambe na vanda epo bokoto bokoto bo eme bo bwa kabaker bo bwa kabaker ugula tanda tozela batu. Donc, na sala makosu na nga boye, batu msusu ba yebite. Ndenge maman deja sala ka makosu. Na zola kisabino ndenge na sala ka makosu. Kope makosu na nga, ya ngoyo na yetu sobo umuno na tia umuno na mai. Il y a un passage qui est 3 fois et puis il y a un maï. Il y a un citron. Avant, il y a un citron de mon corps. Et moi, il y a un bon. Il y a un épice par fils. Bokoto, bokoto. Bobo Kabaker, Bobo Kabaker, bo aimé vidéo. Bino bongo nanga. Bino bongo na maman Natesh, hein, bino bongo.
poser là bande ko ba ko ba sa sou mo ndambu ndambu après mama o moni ndeni to banda o beto zia no moi keke tato se bande o msuba ko ta bongo to pesa kaka ma solo onde mande je lazo bimisa nyos et l'autre zo bimisa si ko moi ma poso na ngai de na tiengo na mai boye ete sou bozo mona yangoyo et puis na kata ka citron boye donc citron moko katon bete ni boye puis na déposer na déposer mo boye na kata na déposer citron na ngabo na kata mai na tiki yango bongo na otiango ali a côté dans notre tiki yango na otiango pembeni pour les lots de makambu et puis na profité ko lamba hein balamba kak balamba kak balobi balamba kak vraiment baker baker na bo aimer boza a bela a besoin bo aimer vidéo bo bozonga na nkuna libanda bo aimer vidéo après aux zones sous na live bino bongona mama Nadesh bino bongona nga pour moi, les citrons na kati, na yete sou bozo mona na déposé ba citron na nga na kata na boye. Ma koso na nga na zo tiango pembeni. Après, la cuisine au neno wapi. Moi été. Donc lelo recette ya lelo ezali na sa makoso na nga lelo na makoso et puis na la sabino formule moko ya bien pour na biso ba mama ba bi formule ya bien et pour na bolam na biso moko eh bino bongo boko tati eh bo aimer vidéo bo aimer vidéo ba emakaka ya ya ba emakaka bo aimer aimer vidéo eko sala nga malamu bo moni ndeni to na banda oh bieto zela bo koma koma so na banda déjà na banda de kambu tonka voilà besoin maman déjà banda ko loba bo so na zela bo koma et puis ceux qui d'accord ko panza panza bo mona déjà to banda da ko lobela lelo di kambo mama na deja yeli bino secret yango eza nini bolo mama na deja yeli bino secret ayeli bino na mokola lelo donc tozo zela bo bwaka baker bo aimer video et ko sala nga bien makasi bene et ça l'a bien ce que boit quel moment déjà ma cœur bon aimer vidéo et que ça l'a mal à moi tout à quelques minutes ma maman ma papa bon mon indéni nini au moins des moments déjà l'obéla déjà ou bien des nini bon l'obaka au moins des n'a pas d'arbre bandali solongo Alongo Beauté Cuisine TV yana sepeli. Ah, bokoto koto bari bokoto bokoto. Bokoto bokoto l'air est grave, l'air est grave. Man deja elibino ma solo surtout pour na biso ba mama. Mama surtout. Man deja elibino ma solo ngweza nini. Boko ye bango kaka. Na sepeli alongo beauté cuisine TV na sepeli faut ko zala zala et ça l'ira bien hein bo aimer vidéo bo bwa ka ba cœur maman déjà linga ba cœur maman déjà linga moi hein moi ba cœur mo bo aimer et ça la moi moi bien quoi ah
ba mama ba papa bolobi ni na démarrer na banda mbala moko masolo ou bien deni bientôt zia sou baninga msusu o ezate ke eh o manda deux yondenge nini o banda ki tuto ye kota siko ezaki ndeni na bandela sou li solo toze la bato ou bien na banda bokoto bokoto bokoto. L'air est grave, l'air est grave. Eugénie, Eugénie Ozawap. Bozawapi, Bokoto. Même déjà, c'est la bino. Bokoto, Bokoto, Bokoto. Bokoto, Balobi, Bokoto. Bokoto, Bokoto, et ta zozela. Na banda, oh, bien de nini, au moins des nuits, la bande à l'isolant, on bala moto, tout démarrer, kaka ou quoi. La bande à ou bien en anti, bolo bakaï, bolo bako. L'air est grave, hein? Maman, déjà, je panza, panza, les lourds, donc, ma soleuse avec Toko, ma mabako, c'est plus là. Ba ou ba ye ba ki, ba ye bi kaka. Mais va ouvrir ma ébité. Maman n'a déjà zoyé la peau aïe bissa ba maman. Donc nous avons appelé ça biso ébélé. Eliane William. Ok, Eliane William salobi toze la baninga. Toze la Eliane. Eliane William salobi toze la baninga. Donc toze la peau maman déjà ouvert sa poké. Donc, balobi, ha, les deux heures pour Yinda. Surtout pour la bise ma maman. Vraiment. Ah, tozo zela. Bon zela. Bamba, mami, babi tozo zela, baninga. Ah, bon moni. Bamba, baningi, bamba, baninga, la bango, eh. Bokoto. Maman, t'as déjà vu. Bokoto, bokoto. Bokoto, avant la bande. Bokoto, bokoto. Tous les abaninga, maman va dire abaninga là, on va vite tous là. Hey, Karim Schengen TV, yo bongo nana, yo bongo maman ma chérie, yo bongo nana. Maman mi va vite tous là, donc tout pis ça. Banda, ma solo na biso hein, y a lelo ezaki toko o makas o wapi, hein? Ma maman m'sou baye la retande tina moni Eliane Eliane William ya ya ye na sima et puis à longo beauté cuisine TV ye pa ye na sima donc lelo li sole za ya ko nazo profite pe ko lamba makoso nanga bato baye ki liboso a mona ki ndenge mwasi ya Action TV. Bonjour à toi, moi c'est Mokondi, Fondation TV. Bonjour à toi, maman. Je vous love trop, hein. Na linga bino mingi, yango fubo zala zala kaka, hein. Babi fubo zala zala kaka, ba maman ya boye. Fubo zala zala kaka. Babi soutenons nous vivants, hein. YouTube team nde makambo. Donc, boza la casa la capo, et que ça l'a bien, et que ça l'a tocos. Boza la casa la casa la casa bien, tant mon abino boudon, et ça l'a sou bien. Bien. Le nom m'a dit que ma soula bien, mais ma maman ba lobito zé banning am soussou avant na bandali solo. Mais pour la tanda dose la bango, n'a pas de la ma koso. Na makoso na exe baninga msusa ka afu kosokola ngo malam. Donc kosokoli makoso na yo bien. Na sokola makoso na nga 3 fois. Et puis na tiango na bassin o na ebike na rotia susu mai o ya normal et puis na zwaka citron moko o katika toko zwa citron moko bien mi balé ça dépend na quantité ya biloko za nango eza un problème té. Je suis un peu moko so na ebike quantité de biloko na nga eza penza mingi te donc je suis trop moko na kati yango a rond hein kati kati yango ba rond après na déposer na kati ya mai wana na tiaki makoso na nga na tiki yango wana
à quelques minutes. Apprendre na koya olamba. Lelo makoso na nga na olamba ngo ekozala na ngo ya bouillon mais ezaka gu owap. Na olia ngo na makemba ya kotokisa. Na olia ngo na makemba ya kotokisa. Soki pe lo lituma etoko sala kaka lituma. Poto olia ngo na makoso na biso. Donc on est ensemble. To pesa mwa keke tan. To zela mwa keke person bakota. Po tan dro bande zala teke. Mama na deji na ya ki kaka siko yo ya ya bande la. Donc ako mo na te biloko nini to utilize. Yango to zo zela. Quand même quelques temps sous après bongo to lancer ma solo na biso ya lelo vraiment ekosala nga bien to pesa moi quelques temps sous après to banda ni solo donc ma solo eza pona ba mama surtout ba mama hein alo bi pona ba mama mingi em suspe boyebi mam susu ba ebiti et puis to zana ba leki na biso bana na biso bazo kola wa ba mingi ba kola na ba papate ba mingi ba kola na ba koko mais ba koko ba lakisa penza ba kwa mbute mais biso akonto yebi moi un fisque moi biloko moi enda ndambu yango moni to kolobela mo julia mo kola lelo to koyebisa na bana na biso ba leki na biso ba mamu susu mama wakuta benga nga azape na line eh mena watanga kombote abi mama Nadej yo penza abi naza mama me makambu mingi mwana nga ulobaka opesa kanga pe ba mayele balobi te kaka mukolo ayebi nyoso ekokoza la pe mwana mukepa yebi akuede ba mama mususu donc yango mama Nadej ye koto beta nisoyo na biso domisoyo na biso ya lelo ekoza malamu vraiment po na biso ba mama et puis ba jeune fille na biso bazaliawa ba mingi ba bakoli na ba papa te na ba mama te bakoli kaka bongo na baninga tala kaka na vie ya poto bana mingi bakoli na ba famille mususu na ba mindele donc ba yebi makambo ebele te yango mama ndeje na lobaki te fo lelo na ya po to lobela likambo so ya basi ba o bayebi te bayeba donc ba mama bomoni ndenge nini na banda mbala moko bien to zela susu a keke temps bolobela ngai bokomela ngai soki na banda sikoyo po to banda masolo na biso bien makasi o wapi hein mande jalinga bino mink yango to yeka poto bakisaka ba implis ba implis ba implis na bakati ya banda kona biso na bandeko na ba famille bakisaka mo ba mayeli sala a moi bien donc to zela susu keke temps bongo mama Nadej a demare donc voilà ba l'autre vent soutenant nous vivons et puis YouTube team Nde Makambo bane Amérique bazalia wa Angola Congo donc partout baza awa ebele ebele lelo mandej lelo azo kolobela masolo ya malamu pona biso basi o tutangami basi ba mama bandeko baleki donc eza malamu malamu makasi donc ba mama boko ma soki na banda sikoyo bientôt zela nanu keke ta baninga mususu ba kota bien ndenge nini boko melanga na se ukosala nga bien to pesa mwa keke ta pour attendre to pesa keke ta ngai na kata ka ba epice na nga ya biloko na zolamba bomoni ba epice na nga na osala na lamba na nga boye lamba makosu na nga ya bouillon et puis na kolia ngo na makemba o babengi lituma yo dolia lituma hein Alongo Beauté Cuisine TV ah mama Alongo alobi to banda
Donc ba mama ba papa to banda siko na moni. Na moni pe awa Congo na biso ti ah Congo na biso news. Congo na biso news. Mama merci na moni okoti donc ba kota kaka. Congo na biso news. Balobi bokoto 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 l'air est grave l'air est grave. Bon aimer vidéo bon boire kabaker mandat j'ai l'ingara baker quoi hein baker ndende makam bon boire kabaker et ça en a bien et ça en a bien makasi bon aimer vidéo donc maman allons à l'obit d'accord na moni ba maman bon komi d'accord to banda maso na biso déjà au mandat j'ai l'ingino ce qui bon moni que c'est bon na banda bon boire kabaker pour na banda maso donc to continuer ou quoi? Bobo kabaker, bobo kabaker. Ah, bobo kabaker, bobo kabaker. Et ko sala nga malamu makasi. Donc bobo kabaker. Hein? Bonjour ma belle Genaya Seka. Balobi Genaya. Yazangarate. Genaya, je vous love trop ma chérie. Nalingako ma casse. Ma grâce. Ma grâce. Nalingako ma grâce. Nalingako ma grâce. Genaya Seka. Genaya, Genaya. Na sepeli bonjour à toi ma chérie. Je vous love trop, hein. Yeah, balobi, to banda ou quoi? To banda ma solo, bientôt zela bandinga msus. Bon mwende, to banda, bientôt zela. Donc, bon aimer vidéo, bon aimer vidéo. Bon bois kabaker, mande jelinga bakker, hein? Hein? Et ça l'aura bien, et ça l'aura tout gros. Malinga bakker, bakker. Donc, na moni bande komingi balobi to banda, na moni ke, c'est bon, na banda sikoyo. Ouais. Na banda sikoyo, zela na balsa kamera, esika biloko tozo utilize yango yo, bon mona. Ok, komo na biso pa bito banda, sa bon, c'est bon, c'est bon. D'accord, sikoyo, to banda. Ma kambu na biso oyo toyeli pona lelo. Awa bomoni ngai nazana. Nazana jajambre. Donc wa beni njinja jajambre nazana ngo. Awa na wala sabino. Oyo babena o glau cloves. Ezali o babengo na anglais. Na français balobi ezali Zana bonga mala kitia na lingite na kwe na franse ba bengi ya mwe zali glove de chirop gloves I think yeah chirop gloves I think na anglais et na franse pardon et puis na zana miel mais miel eza ko dependre na yo moko soza besoin otia miel ou potia. Pourquoi maman n'a pas eu une recette? Oh yo, il y a l'élo. Bozo mon abilo quand on a nazo la kisa. Bozo mon abba maman. Bilo on a la sabo zana. N'a habité bozo mon a. Ok, d'accord. N'a moli ba maman ba lobi. Yeah, n'a bandi. Awa bo moli bilo kon nazan ango yango yo. Owa ben on glout gloves. Yango yo, babi en anglais, na français, babi en yango, giroflex. Ah, la bosse de mon. Babi en yango, clou de girofle. De girofle, je pense ça. Et cause à l'ango, wana. Et puis, naza na, jajambre, hein? Naza ko. Oko tiang onion so, mais pour nanga na osa la onion. Na bandi siko kolongo la ba poso nanga
Ma bandi kolongo la poso na ngai. Nazo kolongo la ba poso na ngai. Girofleur oyo balobi na français. Ah balobi koko kabana panga sud. Babi koko kabana chou azape na biso awa. Donc masolo ya lelo maman deja eli bino masolo moko ya bien makasi. Awa na bomoni nazako longola ba poso na ngai o ba ya jajambre. Wa bengi tangawis donc naza kolongola poso et puis boko mona sona siso kolongola ba poso na ngai na kosokola ngo bien bien et puis na kokata ngo ke naza na mulex na nga a côté yango na ko blend ngo boko mona pourquoi na yeli bino eloko oyo ba mama mingi bokoki kozala boyebi mais yeah ba mama mingi bokozala boyebi mais ba mama mingi msusu bayebi te mingi babenga kinga o bana na biso ba mama nazala ba mama mpe azala na ligne. Mais moi tout en Congo exacte a eu maman na déjà na landa ko mingi vraiment la Supreme TV hein balobi la Supreme TV ma copa yeah to jalio yeah bo jala jala bokoto bokoto yeah lelo citron mingi et sala kamisala ebele na nzoto batumi baye barate. Et balobi gloves. Gloves, la benga en anglais. Mais en français, la benga yango giroflores. I think giroflores. Giroflores? Giroflores. Giroflores. Yeah, giroflores en français. La benga clou de giroflores. Na biso na anglais, la benga yi. A ben yango yango bomona tiango à côté. Pourquoi na yeli bino recette oyo? Ba mama surtout. Et loko oyo mingi bayebi mingi bayebi te. Et nettoyaka inutérus, you know inutérus. Après ba règle na biso basi. Na zolo belikamu oyo po ba mama mingi boye ba mama mingi boye vite bala na biso bazali awa ba leki na biso ba mingi ba botan ba koli na ba parents ba mingi ba koli na ba parente tozala ba mboka awo ya poto ba mingi bana mingi ba koli na ba mindele ndeka bezalaka yango toye poto aide bande kuna biso pourquoi maman na deja eli biso et loko oyo nazo sala formule oyo nazo sala ya gingembre oyo na gloves o ba bengi giroflores clou de giroflores na en français et salaka bien nsala munene na banzoto na biso et nettoyaka hein de unissures après ba règle na biso basi donc pour faciliter pe ba conception ya biso moins so ko zana ba période o ba bengi ba règle soki outi ko zana ba règle na yo ata ke
bon moi si faut qu'utiliser comme la ka faut comme la ka nino ti oyo na ko be ngo ti ou bien formé oyo bino bon moi ndé ti yeah ti o na ola sabino et da kana nzoto o biso basi na ba règle et ndenge ka ke sala ka biso donc na moment o toza na ba règle toza na ba période faut qu'utiliser ka oyo comme la ka ngo tongo et puis pourquoi et da ka pena musale bele en plus kaka les mêmes formules na ola sabino bande konanga et drapé bato bazana problème ya sucre ou ba bengi diabète kaka na oyo et loko gloves on na laxibino kis oyo bato bazana problème ya mine ou ba et drapé monde ka mine et maida mine sara passe donc au kuka penza ku te ba msusu pe bato ba bela maladi ba ebi donc les arapenda ça ne va pas et drapé pour na bato bazala maladie ya carie dentaire so zo ka ba douleur wana ya mino o kozo ngo pe o tiango na pembe ne sika mino zo senti pasi et da makasi en plus et nettoyer ka donc et ko nzoto hein et to sa ka pena nzoto za ko detox za ko toxique nzoto na yo. Donc formule oyo na zo sa la bino bandeko na melengo nga moko mama Nadege na zana be experience nango na ebi pourquoi eloko nini oyo ezo sala ka pa na ngai wana lobaki na ko vanda bouete po balobi tozie po apoto soutenir babito soutenir tant tozana bon moi toye po to soutenir ba mama bana na biso ba leki na biso ba oye ba mama msusu ba yebi formule oyo mais ba mama msusu ba yebi te ya ona ba ki jamais na roko vanda boe ke na za na dikampo nga na yebi na tika na bite fo ko luka ko yebi saka pe ba ndeko ko oto yebi to ya ka poto ba ki saka ba implice donc e ba saka ba implice to ba sa ba implice na kati ba ndako na biso eza bien na za na ba leki mingi et puis bana surtout ya basi ba mingi ba yebaka yebaka penza makambu penza te bango fo biso so to yebi makambu fo ko ya ka poto pesa ka ba mayele na bana ko pesa ka ba implice eza vraiment makasi makasi donc formule o na zo sa la bino ba mama ne kaka na lobby eza ko nettoyer une uterus après ba règle pour eza ko faciliter hein eza ko faciliter la conception eza ko faciliter la conception ya astuce hein mais très efficace eza très efficace vraiment faut bossa la rango exact bien au kosomba rango au babengi clou de girofloves afini girofloves la français afini au kosomba ya banzete po na zaki ya banzete mais et si la ki si ko so au kosomba pe banzete na moya problème to ko tuta za na maboka au ko tuta ou tout tchango, ou kozo mwa ta 7 kaka. Po banzete mwa zara mwa banzete, ou mwa wat banzete, ou kozo wa 7 nango, e banzete wana, ou ti na liboka, ou tout ti. Donc, ou machango kwa. Ou machango, ou tout tchango, ou eko ma poussière. Vraiment. Ah, ya ti ka la suprême. Yo bo wana Madej, bo comprendre ka français nan. Gloves, on va dire que c'est un anglais, mais le bien, on va bien en gros, gloud, donc grand gloves. En anglais. Donc, il y a déjà la poussière. On a seulement la poussière pour on a tiré un balamant qu'on a mis. Et ça va bien pour nous nettoyer après la règle, on va bien la période.
ma règle wana bana bana na biso bala danga awa bango ba yebi yango te règle ni kolobani. Donc ma règle biso nyoso ba mama to yebi ke règle ezanini et puis ba période oto benga période pona bato français na ba anglais bato ba loba anglais ba benga ngo période. Donc nazoro kolonga ba poso na ngai bozo mona de nazoro kolonga ba poso na ngai na sala ngo boye po eza penza eloko moko bien makasi eza pena très efficace et edaka penza même na bato baza na sucre na nzoto wa beni diabète et edaka bato baza na problème ya minu wa beni carie dentaire o yango pe edaka vraiment et edaka pe lisusu na ba o ba beni ba papa do bana mibali et pe sa bango kolongono bino mo vo comprendre kaka lo na loba pona ba papa o rekomela ngo boye na tongo avant qu'on lia o rekomela ngo eza bien ou bien na popa pe disusu o meli moi kopono ya boye o meli ou bien un verre ya mai no ya moto bon moi ndé non sala na relaxa nyon ndenge ngai na tilizaka donc bozala connecté bozana token de na step mususu bobo sala te ko aimer vidéo partager et ko sala nga bien bobo ka ba cœur hein. Na linga ba cœur. Bobo ka ba cœur et ko sala nga malamu makasi. Pour la tana na tepe makoso na nga pembeni. Makoso na ngai pour ba mam susu ba yena ba koti na retard. Makoso na ngai na sokola ngo bien, boyebi ka makoso ezaka mwa salité, fuko sokola makoso bien na sokola ngo 3 fois na mai et sokwa mi bien après na tiamo na kati ya bassin. Bonjour Gilles Kande officiel, bonjour. Yeah makoso na nga pe na pour attendre na wasa la bino formule oyo ba mama ba papa bomona po bo meka pe ko sala ngo bo eza eloko moko et mona na partout même en Afrique ezalaka donc eza biloko moko e mona na nango partout donc ekoza te ke o mama na oluka ngo wapi donc okende partout o mona bo moni ndenge na zokende kaka kolonga poso nga na komi nanga na suka kala te bo mona na ndenge na osala. Bo aimer vidéo. Bo boire ba cœur. Manda jalinga mo ba cœur et ça la nga bien. Bien ma grâce. Karim Schengen. Schengen ya ba Karim TV. Maman na déjà yo. Manda jalido ya bien. Ba lobby photo pe sara moi ba mayele to ba sara ba implice na bakati banda ko na biso na ye photo aider bande ko na biso ba leki na biso bana na biso ya basi fo ba ye baka e ko sala malamu po soki kaka tozali kaka ko ko vanda bwe bande ko msusu bako ye ba penza te donc yango moni fo to luka ka ko pesa ka ba mayele sa bien ah na bosanite ba lobby soutenons nous vivants nde makambo YouTube team nde makambo ah bozala kazalaga e ko sala nga bien. Na pesi mbote na Gilles Kande officiel TV. Papa foyo zalara kaka. Balobi tozali la Cyprane.
La Supreme TV. Moni pe Congo na biso. Et puis na moni Alongo Beauté Cuisine TV. Na moni Radi TV. Fobo zalara zalara. Et ça la rendra bien. Je vous love trop, hein. Trop ma tasse. Et ça la rend bien. Na pesi mbote na ngai na ba oya nga kwa. Na sepeli. Voilà na formule. Na moni boye na komi de na suka. S'il te plaît, na boyi ko disturb ngai. Na la besoin disturb. Botika ko dérange nga. Moni ne na sili si dans nos boaka ma santé nanga. Et puis na nettoyer. Na soko la bozi la bozi la maman déjà zo banda. Ndenge na nettoyer mingi bozela na nabonga ma alongo mondo pesi na rime siko nazokata si nini tangawisi na ngai. Bonjour, maman Patience, ma voix officielle. Voix TV officielle, sorry. Maman Patience, bonjour à toi. Tata Njinja Nanga. Oh, Bengi Jajambre. Donc, Tana Wis. Moni Ndenge na Longola ki amo ba poto. Et puis, Nazo Kata. Bura Tanda. Boze Langai. Nazo Ya MP. Bo konete. Boze Langa Keketa.
Hi. Bolimbisi, nga. Tala kaka. Bolimbisa. Na bandis ko na dokata. Na okatra. Gingembre na nga. Na dokata katango. Boye. Monde na kati katango et katani bien après bomoni na tie litre na ngai ya mai penza eza pas même dona baka 200 ml ya mai po eza dana ba ba mesure 200 ml ya mai ya mai et puis na do fongola blender na nga ba bien moulin na do zwa ba jajan pa nan nan douti nan fati mwen la tie men la mon de ti nan za ko ajoute sou sou mai mouke pou nan moni mai za penda mingi te mai za tro te men a quantité za se bon donc boze la na baki sa sous na za ko ajouter mail sous ni kekak na do ajouter mail nanga donc na minute yo na ajouter mail nanga ikomi na 500 ml ya mai na tie puis na tie gingembre nanga naza ko blender ngo siko nazo blender ngo ko esquise po na makelele kami bien bon monenge et bimi donc et vraiment et bimi penda smooth na blend ango bien bien makasi et puis siko na zozwa okozala na passoire na yo ya boye mengai okozala passoire na ko zwa kaka mai nango ya nino ya njinja ya jajambwe. Donc maika ya tangawis ou bien pour utiliser elamba mais elamba faut ekova elamba te o abengi serviette ya serviette ya sika ou bien elamba moko ya bien o yebi ka ko utiliser o ko tchango na boepe o tiena kati ya ozuyo sopion na elamba zana la sabino pe ndenga na salaka o bamba mingo ko kipe kolanda. Ah, ba mama. Bo moni sikoyo. Okozwa serviette na yo fo, serviette na yo eza propre. Eh? Ou bien elamba moko moni ke eza propre, o kote la moko eza biloko kolia. Ou bien oko utilize pe oyo, me oyo nga na mona ka leti e ba deshe na ngo pe amo e kita na kata mai. To so za bezo pe kaka mai ka na sale la ngo boye. Alors, ça vient d'un dégât de la tchaka.
Nata ango boye et puis na fongoli na zo soupa ango boye. Komoni natie lamba et puis natie oyo. Komoni natie ango ba ni nango wana ekitate ba bentenge soupe ni ba lubaka ekitate donc nazo chamo pina fona na si samo pina nyonso boye komoni ndenge na tie et puis tala ndenge bimise linga moni ji après ta mabaro fina mai eza kokita bomoni mai eza ya kokita serviette eza oyo ya kopangusa la sani eza mususu soko za na ba serviette dango ba mama foko za na ba serviette mwa ebele na ndako ezaka bien po boye ndeti boye eko ede pe pona kofina mai na yo po o reze mai na yo ebima penza nyonso. Le monde n'est pas bimi. Ton mai ya jiwana kaka yango mte bimi. Tala salite nango o etikani. Donc na ozwango na otyango a l'écart. Mai nanga yango. Le monde n'est pas bimi si atakutu. O babenga nini. O bantenge. E bimi si te. Donc nyon so penza mai ka na mai. Donc e bimi bien. Si ko na ozwa. Et là, je vais vous nettoyer. Je vais vous nettoyer. Je vais vous nettoyer. Je vais vous nettoyer. Cap nanga ya tiate nazo tiango boye en plus na kozwa gun gloves nanga o benga poussière o kosomba pe ya banjete nango vraiment eza eloko moko malamu malamu makasi ba mama eza ko traiter mingi batu mingi baye barangote. Et ça pour nettoyer inutile c'est la biso après ma règle ou à bien ma période la biso ya bo mama tant que ça quand la période ya ba règle na biso donc après règle ok kozwa ni na yo on a lobby na français ba bien mon gyrocloves je pense gyrocloves. Eh, bino bata phrase. Kombo na fwe ya yangwana na olo mbe na opone so. Neti bongo, na ibite soki yangwana na olo babia. Mebo kene na waka bongo. Yeah, eza apre ba regle, na biso bo mama. O na angle ba bengi. Po regle ba na biso ba okomprende te regle linko lo bani. Regle linko lo ba period. After your period, donc après ma règle, on a mis ça. Né aux huit. Né ni na yoko pour nos morts ou bien un verre. Moni ba verre, on sous y a tepe zali et si par exemple ma y a monte zali. Ezate glas un verre y a comme le la né comme le rama et non. Wana au pas sur la verre. Verre on sous paye ba copo y a venu te ba boe ezalak. Nga zin na zara boe. Après, la zui gloves nanga ya en poudre. La linga ya en poudre, ko ko ma ya en poudre, o ko va yango ya poudre déjà ou bien o zyango oyo eza ya banzete, o ko zwa kaka 7 banzete nango konté 7. Ou après o tout yango na liboka. O tout yango e ko ma poussière avant o tiango na kati. En plus ezo traité pe na ba papa. Donc nabo bo kasi ya bo papa
Ma papa veut faut comme la rango est bien. Hein, ba maman pour comprendre ndé na lobby. Ah, j'ai na yango na lobby, clou de giroflé. Yango na j'ai na ya lobby. Merci ma belle, on a le mot là. Yango moni mon ande ko luka mon mère. Na moi mouke na on lo bagay ka mais ba pi ba comprendre. Yango na et daka na ba bato baza na diabète. Problème à sucre et d'aramakasi même bateau bazar à problème à carie dentaire au cause d'après la banzette wana et à problème t au tout tiango après au tiango et si ka minou naïo et au salou passe au fond son à 4 et d'arapé en plus et d'araba papa bo kasi ya bo papa de ma papa mingi talaka ka papa mi balingi ba caillou Baningi ko sa la makamwa mingi fo pe ko melango eza pe bien traitera penza donc ezo sala ka mus e sala pena musala ya makasi na nzoto donc ba mama eza eza ko nalobaki deja eza ko nettoyer initix après ba règle na biso et puis eza face et apenda facilité ya conception et après la facilité à conception et puis à rutus simple mais ils a très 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 efficace vraiment ba maman bossa la rango ils a malade na rozwango na zo katango boye après na zo zo un cuillère ya thé. Encore, ils ont déjà la poudre. Il y a poudre dans les gens qui ont facilité. On a tout à cas. Il y a mon nom dans le moi de poudre. Mon nom. Si tu as dit que tu ou bien tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit donc tu as dit que na kozwa siko mai ya nangai da mai ya moto neto melaka ti okoto sa mai no bongo ya ti okipe ko sala pe ba omusus pe na zape na mama moko azolanda nga siko yo na olwa kombote na ebisa kiye meme abina mama bongo msu na koza na moyo otute ezate msu biso de nzaka na kenda ka musala penza tongo tongo na ogipe ko melango ke mbala monga bi po meme zate mama okoso me banzete wana o banzete na ngo de kana lobi set banzete o tiango na otokisi mai na yo de to me mai ya ti otokisi o tena kopo kopo na yo boye bien un verre ya o ba melela ka bati o zui un verre na ngo o zui banzete no tena ka o après o zui jajambre na yo oyo na sali ya jus bomoni eza jajambre ya jus o na sali après ozui quand ou bien deux loutou trois loutou ça n'est pas quantité lingi o tie quantité na yo ngwana et puis o tie mai ya moto na kati o baloli o roki ko melango pe bongo sans miel mais ngai e mona tiza ka miel mais mingi te na tiaka miel mukie po e pe sango mwa saveur hein? Et puis, ça a moins goût dans mon corps. Dans la terre, on a moins miel. Mais, ça dépend de caca. Ko melango bongo. Il y a pamba, ça retient miel. Ou bien, on retient ko bakisa miel. Nakati. Pour et puis, ça a saveur. Moi, ko ya bien. Bien, goût, moi, ya bien. Dans mon corps. Donc, il y a un problème. Te ba mama, bo sala, mo, eza malam. Makasi. Et qu'on ko nettoyer dans le cas y a ba nzoto na biso donc les os ça ni ça la penza y a ebele na nzoto ba mama mingi o ba yebi formule oyo ba yebi mais ba mingi pe ba yebi te en tant que maman na deja le vite hein comme si to yebi photo et nga pe ko yebi sana ba oyo ba yebi te ba sala nini ba yekola ba sala po ezo sala musala malamu na kati ba nzoto obiso ba mama
dans la cas dans ma période de nabiso ba misus ba période de soir quand y a makasi penza à cause d'un règle mon roi y a makasi ça raba bavan de passi ponini osa ko toske nzoto no pete zo sala pe bien te donc faut qu'on lucra toujours pe ko toske nzoto eza malamu makasi po na kati na nzoto ba ba règle to ke bimara biso ba misus eza ka ça dépend ya nzoto mutu ba misus ya ka ya bambuma mbuma o senti ke ba règle no eza bambuma mbuma ba misus o mona ke ba sala ba ngo ba bavandre pasi o ka penza ba libumpe na moyete na ba misus tu moye ku ta bima penza ku dezate e ata musala a préférer ne ku ta benga na musala ke na ko yate ponini eza nzoto. Dans mon fond, ça la formule à boire, et ça vraiment important. Aucun mélange au boire n'attendre avant au lien, ou bien aucun peu que ça la n'a pourquoi avant aucun des commentaires tout aujourd'hui vers nos boire moko au melipo et tout ce que pendant nous autres n'ayo et d'accord makas. En plus, et d'arriver na mikuwa, ma miku kolopasi zoto boye. Ba formule boye e la mingi ne ka reza boye o komela ngo boye me mingi pe balambe la rango na biloko okola mope na biloko si okola mope na biloko okoza la nde to sala ka ba sizoni na biso o tiang mo mon ke kaka na kati donc nyoso wana e daka vraiment makasi donc ba mama yango maman déjà lobaki na kobomba te na ye a kona lakisa bana na biso ba leki na biso ba mama na biso msusu ba yebi me mama biso msusu ba yebi te ba lobi ezate kaka ke mama na teji yo mwana mke te mwana mke pe ko kipe ko lakisa ba mikolo to ye poto sangisa ba mayele ma bende kobomba soko ye foko lakisa na ba o ba yebi ba koki ko mona ke ah maman déjà merci ndenge pour o ajouter pour na yebi be formule ngo mais ba mingi ba yebi formule ngo te yango siko maman déjà ya ki pona la ki sana ba mama na biso na ba leki na biso na bana na biso ba mingi ba bota mana ba parents ba mingi sorry ba mingi bazaraka bazar ba parents ba la ki sa bango mais ba mingi ba koli sa ba para ba misu ba baboko ami na ba koko ba yebi ba makambo te yango foto ya ka kolakisaka mwa muke toze ba lobito soutenu nous vivons ton bo soutenir ba soutena kaka yaya oyebi sekele mama kobomba te okoki pe koyebi sa mandej talanga na sala ka boye mandej talanga boye hein. Je ne sais pas si je suis un peu yango na yaki po to yebisa na bandeko na bana na mabota okoza lo yebili ka mama kobomba te fo to edane ekosala malamu sikoyo na longwe na sije wana bomwende na tie gas na ngai ya poussière na kati un cuillère ya te sikone na zawana na zotia nazotia mai nanga ya moto à suivre
Ah bon moni mai danga ya moto na tokisaki yango yo na za kotiango na kati na relaxa bino quantité ya mai bozo mona na te mai penza mingi te na emite bozo mona ute mai nangai yango na tiango penda mingi te bomonde ne baloli tala bomonde bimi lokola café emona lokola café donc yango yo bazo balusa yango après nazo zwa jus na ngai ah ah balobi makopa Congo Bizaleli TV ya ah ya bashi Chibi de ma copine. Hein, maman Chibi da. Congo Bizaleli TV. Yaya na sepeli. Na sepeli makasi. Hein, li kamlanda rolo. Baba maman msi bakoti photo. Na zonga mwa mkemba ngu. Koba yeba. Li kam sije maman na. Pona bande koba ye. Koko ta siko yo. Sije ya maman na dej. Ezali. Na sali formule oyo na wabomoni na zana grande gloves ba ezalaka ya kwati mo omona kwa banzete ya banzete ezali menga na somba ka ya poussière pona ko efface ko facilitenga ko sala ngo direct mbala moko me ba o ba msube okoso mango boye okoso na pe boye ya banzete nango oko tuta ngo na liboka ba o baza ya liboka Pour un azan di bokate, ya ou wela la sabine zate. Pour cause de boka, aujourd'hui kaka 7 banzete. Ya gloves, grand gloves. O touti ango. E koma poussière. Après, o rolong an ali boka. O tiango na kati ya. Kopo na yo boe. O tombe na rayati. Après, wana. Aujourd'hui, njinja. O ba bengi gingembre. Donc aujourd'hui au blend ango na blenda kiango eza ça dépend ya quantité oyo oza na besoin au sala nga na sali ji nango ya ji ya njinja oyo ba bengi ya ji ya tangawisi na sala ngo ebele pona nini po na melanga ngo tongo et puis okomela ngo pe na pokwa Donc, na ji nanga boye, tan na blenda kiango, bato boye na sima, bo mona kite. Donc, na tchako na moulinès, na blenda ngo, après ko blenda, na zui paswa na o na tchaki boye. Après, na zui serviette. Serviette fwe zala ya popre. O let utilize te, o utilize ba sani ezan moussous, et puis o zui serviette moussous o e bike, o panse la ba sani te, o ko da serviette na yo. O tiango boye na ndenga kati o fongola ngo boye alozwi njinja na yo o ya bengi tangawisi no oyo o mixaki o sopiango na kati awa na serviette no tchaki après po e facilite yo po tango ko fina ngo boye e kitelo jinyoso vraiment donc jinyoso e ko kita Donc etique na serviette no omona kaka etique ala kaka ba ntienge nango oyo après ozo ntienge nango tiango a l'écart après tant otiango a l'écart otokisi mai na onde tomela mai ati otokisi mai ozui 1 cuillère oya te ozui ya gloves na oyo Ozui un cuillère mais kolingate etonda okotongo kata katikati nango ya ndambu nango otie na kati et puis ozui mai na yo ya moto oyo o chofaki otie na kati ya kopo mais kotondi sa kopo te bozo mona ke kopo mai no ya moto otie kaka ndambu kolingate kotondi sa kopo donc mai no otie kaka ndambu ya moto na kati Mweta na mixango ezo bimalo e mwona na lukua ndeti kafe. Apre siko yo, nde na zozwa jina ngai ya tangawisi.
na relaxa bino na zo utiliser ata kopo moko ya verre pour bomo na quantité nango na rotia. Et voilà, nous avons ouvert au repos pour mon au pesa vert yati hein bon nous remettre ça la différence vert vert ya vert yati glace yati ezali puis glace ya mai ezali donc faut vous assurer votre mai ya moto faut et ba vert ni nous utiliser donc nous avons vert au pona ça une quantité au bon mon là on tient à quatre. Moni, j'ai nanga ya tangawis. Moni ke même katikati ya verte yango yo naza ko ajouter na kati ya kopo granny gloves et puis na maya moto nanga et puis nazo mixer yango. Après chin chin. Bon monde na meli eza lo kwa ndeti guna ngo eza kwa ndeti spasi donc eza penabe eza kwa epike ya eza lo kwa ndeti eza lo pike penza na nzoto donc so meli ngo pondo o sentir ye et puis na ebisa na ba mama o bakoti awa ba yo kota na mwa rita formule oyo. Pourquoi mandej ayo lobe la formule oyo vraiment ezako salam salam makasi na nzoto ezako aide vraiment biso ba mama na biso ba mama tant tozaka na ba période o ba bengi règle tant ozana ba règle na yo vraiment e nettoyaka interruption uniters. Après ba règle na biso ya bomwasi ba règle za na ba batu mingi ba bazaka na ba douleur ya ba ventre batu misusu mwa kuta ko kota ko kende musalate donc pona nini toto skaka ba nzoto na biso te po nzoto foko yeba ko mela ko yeba ko nettoya ka pe nzoto e mo eza bien sko pona ba pa pre ba regle na biso ba bengi ba periode yango foko utiliza ka conseil la kaba formule ya boye ozui njinja nayo wa bengi gingembre o salongo anji donc après ozui granny gloves okozo okotilizon oya okosomba ya poussière nde maman deja sombi deja ou bien okosomba ngo ya banzete yo moko tuti ezakaka yo après nde bomoni ndenge na meli ngasi ko na tiaka miel. Oko tia miel na yo, sa depa. Oko melango pe boye, probleme zate. Ou bien soki, oko mona po, ozana bezwa mwa flavor. Donc, ozana bezwa mwa gou, oko baksa, miel. Moni miel na na tie, na tom si penda loutu penda te. Na tia ka mwa miel na na mukie. Otan ozo melango bongo, eza ko, eze bisho. Eza penda, facilite ya, conception penza et puis anatus eza simple et puis très efficace donc ba mama bosa lelango même bato bazana ba problème ya sucre ou ba bengi diabète eza vraiment important et puis ba papa faut utiliser ango eza pesa bino kolongo na dobo kasi ya mobali hein. Ou casse na bobo bal il faut hein toujours faut oripe ko melango et ça la ka bien makasi na moni pe mama sifa la souriante officielle hein na moni mama bibish balobi Congo Bizaleli TV balobi shibida hein wana ma copine hein shibida shi na sepeli et puis na moni li susu mère de fille TV officiel après na yo komona alongo beauté cuisine TV
Donc, ma maman, vous allez qui est belle, na moni Gilles Kande, officiel. Et puis, na moni La Suprême. Na moni Genaya Seka. Ah, na sepeli. Wa gros bisous na bino nyonso. Na moni Congo na biso news. Vraiment, vous allez qui tellement ébelé. Na moni maman patience. Ma vangu officiel, vraiment, vraiment, la moni, batou ebele, ba mama ebele, ba papa, ba zalaki, ba lobi koko kabana, hein, kabachu, hein, zalaki nakati, vraiment, na sepeli, ba zalaki ebele, na moni, moi si, ya mokondi, Fondation TV, ba lobi mama, vraiment, vous allez qui ébélé, ébélé, je vous love trop. Na mona qui maman Karine Schengen TV. Ou bien Karine Schengen, Schengen yaba Karine, hein, maman. Ah, vous allez qui vraiment tellement ébélé. Na moni papa Radi TV. Na moni maman Sarah Badibanga. Donc, vraiment, vous allez qui ébélé, ébélé, ébélé. Na moni Nada Food for Health. Ah, Mandoi, vraiment, ba gros bisous à toi. Na moni Morissette. Morissette TV, vraiment, ma chérie, je vous love trop, trop, trop. Vraiment, na sepeli amingi bozala ki ebele, ebele, ebele. Et puis, na bozante Papa Gilles. Na moni ki Papa Gilles a parti. Ya Cape Town à partir de South Africa bazalaki ebele ebele vraiment na bo sanité ba gros bisous na bino nyonso ba oyanga bozalaki tellement ebele ebele moye na tanga ba kombo msusu za te vraiment bolimbisa bolimbisa nga bolimbisa ngai ba ona tanga kombo te bolimbisa nga tellement boza ebele ebele. Vraiment, ma papa, ma maman, ils ont dit qu'il y a bino, maman Nadège. Donc, il y a qui pona, koya kopé ça. Moi, et loco, au bande comme sous ba yebi, pe bazali, ba au baye ba kite. Donc, maman Nadège, il y a qui pour kaka, pour la pisa, na bande pour ba formule bien. Donc, vraiment, ils ont bien la sepele, ma kasi na ba sous. Na bino nyonso bozala ki en direct na maman Nadège pour na soutenir bino puis pour soutenir nga vraiment na bosanité na papa nga ba bengi meder bio bio mboma oh papa bota Nadège hein ba gros bisous à toi na lingi bino mingi na pesi mbote na maman ngai Clémentine Lukombo ba mana. Hein, balobi maman abota maman Nadège donc pour na koma moi si beau hein de bango ba gros bisous na bino sika bozali na bosanité na bana na ngai na pesi bino bambote mingi maman lingi bino mingi na bosanité ba ndeko na ngai sika nyonso bozwami na Afrique et puis na poto partout sika nyonso bozali ba camarade na ngai na bosali bino te na Afrique na Europe na Amérique ba gros bisous na bino. Na lingi bino mingi, merci na bande ko nyonso o bozo soutenir nga. Merci na ba bonne na ngai ba o bo sasivema na Nadège Mboma Official TV. Ba lobi bo s'abonner puis ba s'abonner kaka ya ya. Hein? Poye ba masola bo. Na ba formule la bo. Hmm? O lingi papa sepela. O lingi maman nzoto ne sepela. Ah! Bobo kota kota boss abonné massivement na Nadège Mboma Official TV et puis bo zala connecté na tout ba chaîne nyoso on attendi awa bo connecté ba masolo malamu eza kuna ba to ya nzambe bazali donc toza on est ensemble ba lobi soutenons nous vivants donc bo soutenir et puis te ébélé ba mingi ba te stakingai ba misusu bazali na kata misala mais toza kaka ensemble ba ke bo kolanda vidéo je vous love trop vraiment bozala connecté
branché, hein? Palo bi bokoto. On va déjà ligner bino min ba gros bisou na bino. Au moins de l'homme là. Formé la ngai na sali eza gu o wapi. Au moins on eza eza moi moi pili pili hein. Mais pili pili la paye ça la bien. Eza ko nettoyer nzoto. Ezo longo la ba ba nini eza ko toxique nzoto nyoso. Oh ba règle. Oh nga papa koto kuna boy. Eh hey, mama sa la papa. Sa la papa. Papa o sepe la no. Oh ando lingo ta ko lingo lisusu wa. Alors ba mama formule o susu changer. Eh hey, papa ba changer akak. Même na bato baza problème ya sucre wa bengi diabète eza vraiment ko aider makasi. Makasi vraiment. Donc, vous êtes branché na kati ya chaîne nanga ya YouTube. Ezali na des jumbo ma official TV. Trop merci na bino, ba gros bisous na bino. Que Dieu vous bénisse à tous. Ciao. Tchin tchin. Ba gros bisous. Bisous, bye. Je vous l'offre trop. Bon, le bide. Next time, Romona, ma solo msusu, yakitoko, eza mama, pour na ba papa, mama Nadej, azakoya, mba ma solo, ya bien. Donc, eza te kaka, moi na mouke oyo, aye libi so susu, eloko nini. Pa, moi na mouke te, mama, komo na ki moi na mouke te, Nazala ba mama ebele oyo balandakanga et puis mingi bayebi ba masolo to solaka na eda ba mama ebele ba mikolo ebele donc balobite ke koza mikolo oyebi nyoso e kokoza la pe mwana mukie ayebi mais akokipe kolaksa mikolo eza na probleme te donc toye pour to soutenir vraiment eza malamu to eka to baksa ka ba implice hein bisou la ba ba gros bisou alongo shibida ma copine hein de deda ba gros bisou à toi ma chérie la lova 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 bino ba gros bisou bye.